Tala awa. Tala awa, toza awa. Monsieur, kombo no nani? Wembo Valérie Mabiala. Wembo Valérie Mabiala. Boye. Monsieur, tala ngai awa, tala wana. Oyebi nga? Oyebi nga? Tala wana. Kombo na nga nani? Mokonzi Terminator. Tokanga yo combien de fois? Plusieurs fois. Plusieurs fois. Obimaka ndolo ndenge nini? Po okendaka na minduki. Obimaka ndenge nini? Ba juge. Epa ba juge. Osalaka ndenge ba juge batika yo kaka boye kaka. Te. Osalaka nini kasi po ba juge batika yo? Nabetaka peine. Po bakangela ngai. Peine. Yo, yo osi osala 5 ans na ndolo. Yo, osi osala 5 ans na ndolo? Na ndolo 5 ans te. 5 ans te, hein? Na ndolo besala 3 ans. 3 ans. Na minduki oke na ngo ba ko na 3 ans. Yo, tala, na minduki oke na ngo ba ko na 3 ans. Tala kaka. Valérie. Papa. Oko collaborer ou bien ozokende ba méthode mosusu? Papa, O collaborer. Tala awa. Est ce que oyebi ke Valérie ti ndenge tokangi yo, tokangi ba consort mosusu bana Kinshasa, oyebi yango? FM aza na kasho, oyebi yango? Oyebi yango? Oyebi tokanga FM na Jeep Vanguard na nani mosusu oyebi tokanga kuna na FM wana oyebi te, tokangi bato baza kuna na Kinshasa. Valérie, na campus bozalaki combien? Baninga na yo basi balobi yo image ezali awa, otie te tobimiseli yo image. Bozalaki combien na kati ya campus? Na campus tozalaka Moluba. Moluba. Yo tanga ti toyebi. Senose. Oui, loba. Selenge. Selenge. Nani oh Gelo, nanga ye VIP. Yo moto oyebi nani mosusu? VIP nani bana moto moko okanga mpe boye. Baza kuna na kasho. Bazali. Bana moto Bakombo na bango. Wana chauffeur de base na yo. Arnaud na Mutombo. Yo moto oyebi nani nani mosusu? Na oh Selenge. Olanda otali na Selenge, tokende active rapide. Selenge Karida. Na nani mosusu? Gauthier. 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 Na nani Moses. Moses. Na nani mosusu? Moses na Mala. Mala na mwa moko bayaki na ba Moses wana na mosusu kombo nani nani atali na rouge. Zala clair Valérie. Oh, bon, na clair. Na clair papa. Kombo na ye réfléchir bien. Bozalaki na minduki combien? Opesaka kombo neka. Bozalaki minduki combien? Na 3 minduki. 3 minduki. Boye. Yo ozalaki na munduki nini? Nde place oyo mpenza nazokende na yo na ndenge olingi, na ndenge nakokende na yo. Eza bongo papa. Ezali na munduki ya Moses. Ya Moses après man oyo nani oyo okomona ekimaka te elema rouge wana. Ina simaki moko. Après moko wana VIP. Muluba oyo muluba ezalaka mbinga ngo ya nakanga ye bouta prison makambo ya coffre fort ayibaka mpe na Matadi awa, ayiba na Kinshasa. Tokangaka ye, ye mpe abima prison. Loba bino nyonso bazotikaka bino kaka, bazoliberaka bino kaka. Tokei. Na nde nga nsima oyo ya Moses wana apres oyo nde elamba rouge wana nde bate bokanga mpe na feti boye botikaki ye na feti boye wanopata mbongo na feti bakangaki batiki ye aki mpe mpe crime wanopata mbongo na feti moso anniversaire ya mwasi na ye nde botika ye. Akendaka parquet. Akendaka parquet babimaka. Yo saki oyo oyo otambolaka na yango, koloba teke munduki eza ya Moses. Munduki eza ya yo Valérie, oza na fan na GP. Na GP. Naza na ba video na yo na ba consort na yo tokangi nyonso ezali awa na telefone. Pesa biso na munduki no te eza ya l'État. GP oyo bapesa ya ngai. Nani apesaki yo? Ezalaki Panzu. Panzu oyo. Panzu oyo. Panzu ye yo. Panzu ye wana. GP. Valérie. Biso fa sikoyo eza wapi? Sako olala kolamuka wana. Oyo olamuka nango Valérie na kotuto na kobuka makolo. Eza wapi? Oyaki na munduki te. Eza siko bombaki yango. Awa te. Awa eza wapi? Munduki eza wapi? Te babenga biso na bango baya nango. Otikaki yango wapi? Nalobi no boye. Yo soki okomplike biso tokokomplike yo parce que toa l'état. Nayebi chef, nayebi choc na moto. Bon, toke nano na campus. Ozalaki combien? Campus ezalaki six éléments. Nani nani tanga bango? JR. Ouais. Mosala makambo JR. Hein? JR. Valérie. Oui. Ngai. Oui. Na Petit nani ya Dani. Petit ya Dani. Bozalaki na manduki combien? Ezalaki 4 armes. 4 armes. Ye aka na 2 calibre. Nani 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 azalaki na arme na campus? Tala kawa. Nani nga asimaki arme, Valérie asimaki arme. Petit wana ya nani ya wata pesa kanzunzu asimaki arme. Petit okangaki le chef. Aza kuna te. Aza kuna. Bon. Nani apesaki bino kope ke boko yiba mbongo na kati ya campus? Mosala wana moto abimisaki yango JR. Porte yango apesaki kope wana. Porte yango oyebi ye te? Ayebi ye te. Oyebi ye te. Na chambre froide oyo eza derrière na avenue Ngina na salongo wana pembeni na station. Mosala wana deja mbongo nasalaki te chef. Ah? Osalaki te? Bon, bana basalaki. Basala mosala wana Valérie azala, basala mosala Valérie azala. Valérie azali. Nani mosusu? Nani mosusu? Valérie na JR. Nani mosusu? Na mosusu ni Valérie kipe na yebi te. Ba misusu yebi te. Chef. Bon, na pharmacie na Lemba. Super Lemba. Na Super Lemba. Pharmacie tozalaka na kopo wana chef. Mais loba nani na nani? Kopo na tangi chef na. Otanga wa. Kopo wana ya ni ya pharmacie bazalaka ngai Congo, Dani, Eric, Hubert, Muya. Hein? Na nef. Na nef. Nani abetaki policier masasi na Super Lemba wana? Super Lemba abetaka masasi ezalaki nani? Ezalaki Dani. Oh, biso to ezalanda awa. Dani wapi? Dani, Dani na Lubumbashi. Dani na Lubumbashi. Numéro na pe numéro na mutu. Landa awa. Biso toyebi ke yo moto obetaki parce que bato bakangamaki, nani atangaki yo moto obetaki policier masasi. Congo pe charge bon na video. Non, Congo ako charge ndenge nini? Parce que Congo azoloba vérité, yo pe azoloba vérité, ozo charge moto te. Oui. Congo alobaki yo moto obetaki masasi. Bon. Na Lemba terminus. Lemba terminus na shop. Na shop wana. Bozalaki combien? Bozalaki ngai, Vebadi, Madoka, Congo, Dani, Ibe, Eric. Ka équipe wana. Nani ka équipe wana? Nani abetaki masasi? Tozalaki toye na toye na po arme. Ndako na arme. Banani nga nazotuna baye babetaki masasi. Masasi biso nyonso bobetaki masasi. Bobetaki masasi. So masasi wana bobeta bobeta bataba ou bien bobeta bato? Intimidation mpona ko Zela, soki moto aboyi kopesa yo mbongo akangi yo na nzoto osala nini? Te natuni moto aboyi nasenga mbongo na ye, okozwa mbongo na ngai te, nakotika mbongo te, osala nini? Osali oneutralize na nini? Na arme. Koneutralize ça veut dire que koneutralize ndenge nini? Loba te, loba okosala nini? Okobeta ye masasi pour neutraliser. Merci. Bon, coup ya Rigini oyo outi koloba biso oyo policier auti kozwa masasi bozalaki combien? Chef, ko wana na deja komosaka nazalaki te chef. Te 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 te. Te te. Mais otanga yango sikoyo. Oh, landa awa. Nini? Ya Salongo Rigini. Ya Salongo. Eh, oyo policier jeep ya noir. Jeep ya noir. Jeep ya noir. Policier liboso. Olobi JR ba JR ba répondaki bino. Eh. Te oh je répondaki sur la nini sala nini ya sport marché ya nini ya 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 université. Te. Rigini. Monsieur, yo olobi na biso awa devant le directeur enseignement awa. Ya Rigini otangi équipe nyonso parce que nazokende na yo mpena na question d'attrape oyo olobi boye nazongisi yo boye olobi na biso ndenge bozalaki na moto oyo abetaki policier masasi. Nga na obondelo te. Na obondelo te baku eleki ebele. Baku eleki ebele. Ndeko ngo ambrie yo. Baku eleki ebele. Tangela nga bato babetaki policier masasi. Bozali combien? Hmm? Bokepe na arme na ye. Na otya na cachot. Loba, hein. Malakos, ngai na Samso, hein? Eric, oui. na frère mo gere yaka na ye nani ayaki na gere bozalaki na minduki combien de armes non place wana bozalaki na si arme bokiti bien armé na si moto dddd na moto bobeti masasi sérieux chef mosusu bisaza mpe bato place mosusu na comprendre te mosala mosusu ta mosusu na bango mosala mosusu nasala ya kala wana te e ya kala ya kala combien de mois yo osali combien de mois libanda bana boevandaki chef 9 mois 9 mois répondre nga bozalaki combien mpo na kata interrogatoire mosala ya likili mosala ya likili ngai malakos jr samso eric ozebanga bien okozala bokobosano te ngai nani capitaine capitaine nani capitaine terminator oyebi nga ndeni bosokanga ngai nakanga yo nani okanga wana manduki na kalufungola capitaine ya kisasa Na Kinshasa, bokangamaki nani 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 ntango nakangami? Bokangamaka plus ou moins ba 24 personnes, 4 receleurs na biso ba criminels 20 plus ou moins. Ba 20, 20. Tangela bakombo bato nyonso oyo. Anzu, Congo, Oscar, oyo tokangama na bango, Lipasa, Shimbi ya Lipasa, ngai, Chasa Makaba Alain, Naza, naza naza komona mboka nde kimi ngai komona naza oyo aza na balox wana petit monene wana oyo azala lokola ye eh, oyo azala lokola ye mm. na na petit moko boye awutaka angola bayaka na shimbia bangole wana bangole moko bangole wana bayaki bayaki na shimbia gelo na bina file aza na mabina file aza na makala ekofo na ekofo nani nani ekofo wana obenga wata wata mokuse ya ekofo isotofe amongala wana wata Eh, oyo nga nayebi bango bokomi libanda ndenge nini tokimaki na évasion tokimaki na évasion l'évasion wapi évasion esalama na wileri wana touti prison makala touti prison ya ndolo tosamba na makala na retour na biso touti makala kosamba nde na mwa sambula wana tokopelaka na chef nani nani chef na chef de bande Congo nde akopelaka na chef emoti oyo azalaka chef ya escorte ya wana escorte biso tokoma prison kuna oyo nakitaka na bandal wana bakopelaka na Congo mambasaka bayebi te mpo jour wana batiaka biso bakaka te jour batiaka biso bakaka te donc Congo moto akopelaka na ye nde apesa biso facilité ya kosote toki tokima okima bon tala nga awa mokonzi bokima na combien des armes nga nakimaka avant me bakimaka na arme moko nga na kilongwaka deja avant bato batikalaka na piste nani oyo akimaka wasimba munduki na maboko ezalaka panzu na congo bango batikala na arme wana so okei deja na kinshasa bokendaka des armes moko arme moko moko eh, wata mastor mokonzi bosali na moto oyo bakuboni parce yo nanu okangamaka no te ti ndenge bango nyonso tokanga bango yo otiki okangama na yo te nayebi baku nyonso nasala na vi na nga nakobosana moko te moko te boye bon oyo ntango bango basevade bosani bango combien de coups ntango basevade mpanzu alokalize nga abengi nga nazalaki na boma à l'époque naofanda na boma ayebisi ngai yaka na kisasa nakomi na kisasa nazalaki main vide ntango ayebisi ngai y avait une arme etikalaki na kini ya baangolais leo batambolaka leo patrick rasta panza boye arme wana borekiperaki yango eza na singa rouge c'est ça que ngai nabandaki opere nango na kuo babengaki ngai yango basimbisaki ngai na maboko tokendaki kosala ku ya bakole na bango ntango bakei kosala ku ya lemba oyo bapolisi akufaki na mwana moto j'ai refusé bango bazalaki bakenda baza awa nayebisi bango nakokende te nakoparticipe te mpo nazomona mbongo te nakokende lukela makambo naboma motu fati moto akufa na erreur bakenda batika nga batika nga vers wileri nazwi moto nazongi naolala à l'époque na ndako ya mokenge shai bon. Oyo ya libanais ya ko ya ya paix victoire. Zala clair. Oyo nde ba policiers baloba zala clair. Ya paix victoire. Panzu, bozalaki combien de personnes? Tozalaki Panzu ngai moko, Zemanga, Wata Maso. Oui. Boye. Wata. Mokonzi. Oyo ya libanais. Nayebisaki yo ke toza na image. Biso totie eloko toprojecte. Boye mokonzi. Nani ayaki na cope wana ya kotake libanais ya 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 pain victoire? Ngai nazalaki na ndako, Panzu abengi ngai, tokutani na ye, nayebisi ye ngai na na eloko te, nakokita Kongo Central. Panzu ozo makambo ebele. Mokonzi, moto ayaka na cope wana eza Kalem. Batuni nga motuna, wana cope na bino. Loba papa. Ayebisi ngai, ayebisi ngai yaka naza mosala oyo eza keno lokola olingaka kotika mosala olingaka so mosala te oyo ezosala yo kotika mm. nayebisi ye mosala nini mm. ayebisi ngai ayebisi ngai eloko te mm. ayebisi ngai yo na groupe no oza combien de personnes nayebisi naza nga moko oza na nini nayebisi naza na manduki mais naza na si mai na kati donc si masasi oui wana ozokende ayebisi ngai calme toi nakopesa yo masasi yaka je me suis déplacé place nazalaki na ndako ya mokengeshai nayebisi mokengeshai lokola oza na moto ya sika mema ngai tokende tokutani na bango na wilere mm. apesi ngai dani petit dani mm. camarade ndeko ya Hubert mm. apesi ngai masasi na charge 30 balles na, na chargeur nazwi chargeur mosusu natie 30 balles ça fait 60 mm. adouble yango na scotch mm. atie yango wana ngai nayebisi ye mosala nini tozosala bayebisi ngai omoni place mai oyo eza motuka moko ya pembe euta kota rtnc mm. ekoya boye mais mosala oyo eza ya caleb un certain caleb namonaka ye te nayebisi ye kaleb yango nani kongo abeta ye masasi bazalaki na ranki na mwasi selo bainformation na bango nde moninga nde baza na ranki na mwasi abimaki na mwasi ya kongo kongo abeti ye masasi na libumu bakenda koyiba nga nazalaki nabenga vie ayebi napesa ye information keno aza boye eh, wana yo.